Chefe Anila de Omuzulu. Totalmente.
na mikanda miye. Do bataki matia la biso na mukanda ya nzembo. Psaume 95, 1 à 11. Libe ndami po na koya okumisa tata nzambe. Moko ya ba nzembo ba na Israel basalaki koyemba. Tuyebi malamu ete bana Israel kobima na bango na bowumbu. Tuyebi histoire okoma na mbokelaka bayeba komaka na bamilulu to na bafeti nyonso ezalaki bango kocelebre bazalaki na banzembo oyo ezalaki ya kokumisa tata nzambe mpo na kolakisa bolamu na oyo tata nzambe asalelaka bakoko na bango kobima na Egypte kino kokoma na mbokelaka. Lolenge moko biso nzembo toyebi na mokolo mwalelo libengami boya tokumisa tata nzambe tozala lokola bakoko na biso te nyonso nzambe asalelaka bango kasi na nzela na esoki mpe na masa bango bakendaki mitema na bango kasi biso na mokolo mwalelo tozala lolenge ezalaki bango te wana ezalaki moko ya banzembo ya kokumisa tata nzambe oyo bana israele bazalaki koyema lelo mpe biso na mokolo monio tozali nango lelo paso toyebi ete na mokolo wa le 2 juillet 1706 mokolo oyo mama dipavita atumbamaka na mwana na mokongo kasi liloba na ye mwana oyo akobotama lisusu ye nda kozongisa mokili po ndenge tata nzambe abongisaka yango le 12 septembre 1887 papa Simon Kimbangu abotami 23 ans après le 3 septembre 1910 alobi nakokotama lisusu mpo na mbala ya mibale le 22 mars 1918 mwana abotami ezalaki esengo batata na bamama kati na nkamba mpe na kinzungidika nyonso ezalaki esengo mwana abotami basusu balobi mbala oyo mwana susu ya mobali akomipesa kongo na ye moko pamba te ya liboso kisolokeli ya mibali biatungana eza na libota na ye ini na libota ya mwasi ni mama mwilu bakongo wana tuyebi yango te ya mbala oyo akomipesa basusu balobi te akotombola kongo ya koko na ye tata mpatama mbongo basusu balobi ye moko mokolo mwana azali totuna tata kimba nkombo ya mwana nani ya ye ndako nzima joseph batata na bamama ezalaki esengo na mokolo yango kasi na mokolo mwale mwisiye 1992 esengo ezalaki na 1918 ekongwami mama ekongwami kolela kasi na mokolo mwalelo ezali na biso mokolo moko ya esengo ezali na biso mokolo moko ya mabondeli batata na bamama pamba te soki yango esalamaki esalamaki bobele mpo na ngai na yo moto mwindu en particulier tokanisa malamu batata na bamama na lelo oyo mboka moko te ya bayindo ezali lisusu na maboko ya mindele susi ya papade yandende ya mikolo na mikolo moto mwindo mawa moto mwindo mpasi sur le plan politique bapeyi nyonso ya bayindo ezali totalement indépendant le premier pays des noirs oyo ezalaki indépendant haïti le 1er janvier 1804 et le dernier pays des noirs oyo ezwi indépendance namibie le 21 mars 1992 mais kino na mokolo mwalelo moto mwindo akolelaka kaka mpasi kino na mokolo mwalelo moto mwindo azali na kimia te
Il y a une indépendance politique et que ça me la mission. Gassi, moto, mwindo, azali, kakakolena. Autant la bande pour la mission d'Antille, bazali, kakakolena. Autant la bande pour la mission d'Australie, bazali, kakakolena. Et qui nous n'avons pas le moins de l'eau, bayindo, moussoussou, bazali, dans le convivre, dans le quartier, ensemble. Nini to zangi, nini zangi biso, mpwete kimia ya katina biso. Le 12 février 2014, centenaire de papa Mkulutu, papa Simon Kimba Mokeme dans le Bakili Kamo. Bosenga eloko moussoussou tena mokola papa Mkulutu, bosenga kaka indépendance spirituelle. Bosenga eloko moussoussou tena, recommandation papa Simon Kimba Mokeme, bosenga kaka indépendance spirituelle. Patata na mamama, mon colo mare oui j'y ai. Ezali mon koya ba mi colo, bon état, y'a indépendance spirituelle pour yon mané au tozali kosena. Y'a mon de koye se kimia katina au motomino. Y'a mon de koye se kimia katina mokili, surtout la race noire en particulier. Y'a mon de mon colo mare lo, dans son nègre que zomina au sika, to bengami. Tu y a beaucoup mis ça. Tata mori mon centre papa d'engue la kuntima. Tu y a beaucoup mis ça yé. Pambater, na mon colo marelo, ezali mon colo esemo. Soke dala qui a volé là, y'a ma voix. Na kibirte 92, le rezali esemo. Maman na likam patata la ba maman, mon colo y'a ba de konantayi, ezali mon colo esemo. Ezali mokolo ya mabondeli mpamba te ya mwezele rekomandasyon ya mokonzi wa bule tobondelaka ntango nyonso tozala makasi na mabondeli na mokanda ya nzembo toleki totangi na mokanda ya mibeko mpe na mikanda ya mibale ya mibeko epesamaka na moyika tata nzambe mpe mokanda ya mibeko ya lingomba histoire ya mibeko toyebi yango batatana ba mama lolenge yango epesamelaka moïse na tata nzambe toyebi tozali kowela ntango mama na likambo bandeko na ngai mokanda ya mibeko ata olimboli yango lolenge nini ata ozwi ba exemple ya lolenge nini mpona kolembisa yango mama na likambo ekozalaka kaka mama na likambo na mokanda oyo ekozalaka kaka botosi ntanso toyebi ete uta tata nzambe asala mokili mpe biso bizali kati na yango aloba bobele mbala mibale na mapota oyo ye akona libota ya liboso tata nzambe aloba libota ya bana israele Israël, kombo ya moto. Israël, kombo epesamaka na Jacob, ntango abundaka na ange. Elipota yango elataki kombo ya Jacob, Israël. Enalipota yango tata nzambe apesaki bango mibeko. Enalipota yango tata nzambe apesaki bango baloa 613 loi. Elipota ya mibale biso bao tofandi yango tolati kombo ya moto te tolati kombo na ye moko kimbangu bakimbangisti apesi biso mpe mibeko apesaka bana israele le di commandement apesi biso mpe baloa le prestepe de l'eglise tokotanaka bobele 12 me ezali ebele batatana bamama mibeko kaka na lingomba na biso ezali ebele mais les 12 préceptes oyo epesamela biso tanso batatana bamama ndenge tofani oyo sikoni libota nzambe aloba bobele mbala mibale na mabota mibale ya liboso oyo ya yerusalemi ya kala banataka nkombo ya moto
Yami Bale, Libota, Oto, Somino, e Sika, Yami Selem, e a Sika, Tolati Kombo, da Emoko. Le 9 novembre 1959, Tango, Papa Fumado, Benga Matapo, signé par le document à Papa Kourou, par le Bingaïté. Papa Fumambanza, il n'est à Signaka. On est allé du Mumba qui va t'attendre à maman. Mon délai à Tunaka. Comme vous avez dit, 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 JSSK, Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simo Kimba. Car si papa m'a mandé le bac à l'écran, alors dit ah, Ngaï, Namota qui se roquelle, n'a pas pensé à l'homme de Bomba Magina Kati, Yakobo, oh le Pessa qui n'a mon délai, l'île de papa m'a mandé. Ngaï papa m'a mandé. Mbuta qui se roquelle, pe papa m'fouma, l'homme papa n'a rien à continuer. Tobomba Madina Katia, Kongo, Odo Pesa qui n'a mon néné. Yé mon père démontra qu'il y a mon abamouta. Alors, il dit, hé, éternel, Mbuta qui se roquelle. Où en est ma papa m'fouma en banza? J'y sais, m'foumouye sous mon tata diabombana. Est-ce que, tata mouanda vous verrez là, papa en fuma l'eau, papa n'y a rien à continuer. Batatana ma maman, oh mes amis, les bombardés, elles allaient libota, la famille sainte. Papa si vous êtes mambo, maman mouillou et leurs enfants. N'allez pas te faire la vie, m'pouvez de tout pour proposer si ta, katina libota mouillou. Où t'as dit 1921, le maman t'a dit, Boko ya mama pota, bimo ni pote ya kimbangiste. Boko ya mama pota ya mokili mobimba. Elu mama kate, lingomba ya kimbangiste. Boko ya mama ngomba ya mokili mobimba. Teba tatarama lingota. Leba unga ina yoto benga mi. Tozo sika kati na lingota oyu. Lingota ya santu. Eloko monsuse kopesa yo aksete kati na libota oyo soki mibeko te. Mibeko ya mwende zali fongola ya lola. Nenge lo kati papa mkulutu. Santenere ya mibale zali te. Eko zalama la mto kute na de l'autre kote. Wapi na Yerusalemu ya sika. E fongola ya Yerusalemu ya sika. Fongola ya kosa esika kati na libota oyo ezali mibeko batata na bamama. Mibeko fongola ya lola. Bolingo ya monde kopesa yo mayele batata na bamama ya kofanda kati na mokili. Misala ya monde kopesa nane oyo lokumu likosa tata nzambe na mokolo yango. Une fois de plus bandeko na ngai. Oyo de fami, ezali lingomba te, ezali libota santo. Soki tobenga mi, pamate papa mfumalongo alobaki yango. Soki na likolo osalaka na ngai te, na nseko okosala na ngai te. Bakomaka kimbangiste te, kasi babotamaka kimbangiste. Oyo ezali libota bandeko na ngai. Ekati na libota oyo, toyebi ete. Kosambisa maezali. E nani ya kosambisa mkolo Yesu. Oya mbatete, nakati ya Kongo ndenge mondele ya tunaki, lingomba na bine kozala nini, tobomba maki nakati ya Kongo ya ngo, yenda kosambisa mkili. Ako sambisa nisho neloko mosusute, bobele na kipepo ya pesa kina Moise,
akosamisa mwana one loko mususu te na mipepo ya lingumba batatana bamama loelenge tofani awa kamata mipepo ya lingumba kamata mipepo ya Moïse otata nzamba apesaki na ye tia liboso na yo omitala eske kati na libota oyo ngai papa wabwaka kisolokele sha eske nazali na esika moto mitala lobisa motema na otata mpe mama lobisa motema na yo moto na motami yebi ne nyateli na yo ne fambeli na yo ne lobeli na yo na makanisi na yo êtes-vous dur ya kozwa esika kati na libota oyo libota oyo tolati kombo ya tata nzambe toza lokola libota ya lisereme ya karate balalataka kombo ya moto chako Israël ebundinaka tata nzambe me nga na yo tolati kombo na ye mokotaka molimo mosantu eloko mosusu ekolongisa nga na yo te na mokolo mosuka soki mibeko te batata na bamama une fois de plus kamata mibeko ya lingomba kamata mibeko epesamelaka na Moïse tia liboso yo tata mpe mama omitala epai touti toyebi kasi epai ezali biso kokende ekomi pene na mokanda ya mibeko toleki totangi mapie na biso na mikanda mibale na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 1 à 3 liloba ya nkolesi masiya na bayekoli na ye tanga akomaki pene ya bokabwani na bayekoli na ye amonaki ete mosala oyo epesamelaka ekati na mokili ekomi na suka atikaki bango pamba te asololaki na bango alobaki na bango ete azali kokende epesaki bango mpasi mpe mawa kasi alobi te bomitungisa te nakei kobongisela bino esika e na kozonga mpo na koya kozwa bino mpo ete epai ngai na kozala bino mpe bokozala tozongi lisusu na liloba papa nkuluto ekozala malamu tozala banso de lotre kote tokutana kuna batata na bamama toyebi mano bapapa mfumalongo awa bandeko na ngai bana na ngai nafandaki na nga na mokoto kasi nayambi bapaya baye kotala ngai bakutaki mosika bakoreye eminence toye kotala yo eminence mpasi ya moto mwindo ebitango molai 4400 ans ya boloko ya moto mwindo kasi na mokolo mwalelo awa totie makolo na lopango na yo mpo na koyebisa yo ete boloko ya moto mwindo esili mpe yaka epai na biso okamata eloko na bino eloko nini batata na bamama eloko oyo ekosamaki na Isaac apesaki na Jacob eloko oyo ekosaki Isaac apesaki yango na Jacob nde eloko oyo bakoreye balobaki na ete yeka kokamata eloko na bino Isaac esalaki mpasi ntango ezawa yaki papa lamuka olia mwana na ngai napebisi nakosami eloko na yo napesi yango na ndeko na yo Jacob kasi likambo te lelo kosalela ye lobi ekozongela yo nde likambo akoreye bayelaki na mokoto motuna ya papa mfumalo ngambe de kozwa papa kende nakokende kasi na nzoto yo te
na Mamuta, le 2 janvier 92, à l'OPA. Nous avons dit que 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 Nemo Coloyo, papa, le bâtiment de la santé d'accueil. N'a pas qu'un de vos soins, mon casse n'a pas de côté. Domoni, mis au vent, son tôtre d'inia qui vient à découvrir le bon ami. Bande pour l'engagé, le lot à centenaire, n'y a pas de moni en haut. Pas centenaire, n'y a pas de fêté en haut. Il y a 1987, il y a papa Simon qui m'a. Il y a 2014, il y a papa qui se loquait. Il y a 2016, il y a papa Fumambanza. Il y a 2018, il y a papa Fumalongo. Puis il y a 2021, Oyo a Pandela Kimusala. Tous les gens qui sont là, nous avons dit que nous avons dit maman. Afrique, nous avons dit que nous tant que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous papa Fumalongo. Ah! Mbouta manine la copine. Et après, et les deux pour fêter ma centenaire de nos vitales. Et après, Nini Boya. Mbouta manine la copine. Et après, les lots Afrique du Sud. Malgré Nelson Mandela Bima, mais l'Afrique du Sud est dans le chaos. Moto monde n'a rien à canaquer, n'y a que tac d'Afrique du Sud. Et les deux pour fêter ma centenaire de nos vitales. Et après, Nini Boya. Tokanisa, l'ICC à papa Fumalongo, Yamomeli Masanga, Atumi Zamba. Nakatia Zamba, Nyamanyo so sort qui paye. Nyamana Nyamazali Kuluka et paye à Kokima. Nyamana Nyamazali Kuluka et paye à Kokoma. Mutamuntu, Tutu, Atomaganda Kunaye. Abia, moto ya boye, nazali le kibelo na ngayi, akota kina ndako na ye. Papa Fumalongo le kibelo, mawa, inete passage, abosa na kapotia fenetre na ndako na ye. Kati na ndako na ye, liko odo krapo, apoti. Mate, na ya limo paya. Noso na krapo, nyoka pe apoti. Ah, na limo paya ni bale. Yoka makanisi ya nyoka satana. Moto yo mkule ya kusila na yekite. Soki nzala, nazala bile inangana kacha ndako. Kasika tanza mba atika kite, mvula ya makasi ya yaki. Ekota kina kati, ebo maki bango mibane. Ebo maki bango nyosu. Lisesi ya papa Fumalongo. Toka nisalise sa papa simo kimbangu kiangani. Antilopa za hivyo teya mwana na ye, mwana na mkani. Mokolo moko ya mpasi ya kwa yaka kati na zamba. Malangu za la mayele. Yoka mwana, ah mama, banana za la kielenge, kaka lindo ba moko. E yaka peti, ah mwana na mkani. Menalokina yo, mokolo moko ya mpasi za hivyo ya. Oyo ngai na yo na kweba kyo zali mwana na ngai yo kweba tenga na ngai mama na yo mpamba kye na tango ya o moto na moto akuluka kumi bikisa ah mama olo baka kaka boye eza la kiba moko solola mama tali na musika mili nge zali kumata mama tue litoi ayo kiba mwaba zali kogama Abi, ah, mwana na ngai. Tala na musika nini, mama na mwani milinga. Chama kwei, mana mwazani kuyoka nini, mama na zani kuyoka kambara, biya ya pokoro ya we kuki. Mwana yoka munduki, ko, mama kimi, mama mama bi, eh, mwana na ngai, koncho mtu kati papi, so kipe, batatala ba mama. Mwana tali mapapeti masasi. Baba,
bado bado bati likambo ezali koyanga neni komona yango na miso te nakokende kokongoma na ngai na kunzu mpamba te oyo ezali koya nalingi komona yango na miso te bandeko na ngai nakendaki mbango mingi te nyama te na biso depuis yo mudi vieyo revetons l'homme nouveau car l'avènement du Seigneur est proche. Ton longola moto ya kala, ton lata moto ya sika, bamba te, likambo ya tata nzambe ekomi pene. Na centenaire ya papa Fumo, ya papa Simon Kimbangu na 87, na 1988, papa yange nasalaki mobembo na Pointe Noire. Kuna asemaki nzembo. Tata Nzambe akosokola lisusu mokili,
lorelenge asokolaki na ntango ya Noa te. Tata nzambe akosokola mokili, lorelenge asokolaki yango na ntango asokolaki na Sodome na Gomore te. Tata nzambe akosokola mokili, lorelenge ayambaki te. Litambo oyo kosalama nanu esalamaki ebanda mokili ebanda. Likambo yango nini laiswa. Batata na bamama, tomoni mpasi kati na lingomba oyo, moyi moyi na biso, mvula mvula na biso, tomipesi toko mpokwa na misala kati na lingomba. Batata na bamama, malamu tosepela mposi ya kokosi mokimba mokiamani banzo tosepela pamba te. Tomoni mpasi tofingami totiolami bazoba ya liandenda poso ya papa tosepela. Bandeko na ngai, yango totangi na 1 Jean chapitre 1 verset 9, esengeli batata na bamama totubela tomipetola tosokola mitema na biso mpo ete na mokolo masuka tolonga. Bandeko na ngai, ndenge papa liandenda alobaki, tozali na periode moko ya transition, ezali periode moko ya mpasi. Mokili ezali ya koningana, bamaladi ya lolenge na lolenge. Na bamboka na biso bazali kolela mpasi, na bamboka na biso tokoleka ete soki toyewa kimia bakomi kolela mpasi. Papa liandenda alobaki, ezali vraiment necessaire to pase na periode oyo pamba te. Na periode oyo ya transition oyo tozali kotraverse, epai wapi tokoyeba mabe na malamu, epai wapi tokoyeba bana ya nzambe na bana ya satana na periode po batata na bamama. Kasi ndenge tolobaki biso bakimbakiste libote ya tata nzambe, bandeko na ngai, tomitala kati na biso moto na moto amitya na balansi ya molimo. Tokubela bandeko na ngai, le 20 avril 2021, papa Simon Kimba mokema na lobia, tozali na periode ya bolimbisi. Le 20 avril 2021 tomonaki ndeko na biso papa na biso ekimba lobi nasaleli satana ntango molai. Papa, na meme biloko mosusu te, bobele valise ya mabe na ngai, valise ya salito nasaleli satana naye kotikela yo mokolo na ngai mpo opesa ngai kimia. Bandeko na ngai, epai touti toyebi, epai ezali biso kokende komi pene moto mwindo pasi eli ntango molai, esengeli tosepela ntango ebelemi. Moto na moto amitala kati na ye, neniateli na yo, nefandeli na yo, nelobeli na yo, na makanisi na yo. Etre vous digne d'avoir une place au sein de la famille sainte. Dépouillons-nous du vieil homme et revêtons l'homme nouveau, car l'avènement du Seigneur est proche. Bandeko na ngai, tozala lokola mama oyo te atubela bepa ya papa mfumwa mbanza. Ah papa, ngaye kotubela papa mfumwa mbanza loki nazali koyoka na kotubela na ye. Mama oyo alobaki liloba te, asembaki mobele nzete ya komo, azali kokata ati akati ati akati ati akati ati. Papa mfumwa mbanza alobi mama esili te, akati ati akati ati, mama esili te, akati akati, mama nzete ya komo likoto esili asengi mosusu. Papa mfumwa mbanza alobi esili te, mama yati moto na si nombre de nzete azali kokata, nombre de bato ya lia na bomoi na ye. Likanisi ya malamu, nakende kotubela na papa mfumwa mbanza. Kasi
papa mama je mama infinité mama je moto na se mama a je moto na se azongi na mboka na ye ele ka ki mikolo je ba de ko na ngali moto ngali na to moyi ka nzote ko mi ko bola baninga na ngali lolenge to tani na mokanda ya Yohani ya liboso pour une meilleure compréhension de kotanga yango lisusu nzoka nde soki tobimisi polele masumu na biso nzambe azali bosembo akokisaka maloba na ye akolimbisa biso masumu nyonso mpe akokomisa biso peto batata na bamama meme nous les jeunes mama meme nous les jeunes papa biso mpe teyebi oyo tokosalaka mingi kati na bana na biso mingi bapratika ba IVG interruption volontaire ya grossesse mingi basala yango tu sais depuis que j'étais avec toi ce jour là je me sens pas bien. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? Mais non, j'ai mis mes parents comme ça. En tout cas, pas de la gueule de la scène. Parce que souffrir, maman le bien, n'allez-vous pas mon amour dans la côté. Pas de bon angaï. Chance de faire sa mère mission. Tous à la gueule de maman le thé. Papa, maman dans le bien, sérité, il y a ce qui. Tous à la gueule de la carte. Lolenge nini bandeko na ngai tomisukola tomona batata mpo bamama paster tomisukola koloba te soki na moni papa wafewakio akobetela mama lisolo akobetela ndeko ne lisolo papa jenge na loba ete po kati na lingomba eza na bangabangani motusu bayebi kolinga mama na bano yebi papa wafewaka koneki nani soki asali bongo papa yangenda loba masumu nyonso ya mama wapewakio na moto na ye tobamba te bandeko na ngai tomona basali ya nzambe tomisokola pamba te tokoki kozelela te atata nzambe na mikumba te lolenge nzembo eyembamaka tokosukisa pe na yango bato banso bafandikimia balobi bakozelelaka bato nyonso babandimani bato nyonso bato nyonso babandimani balobi bakozelelaka elongo na bonso bakozelani na be bato nyonso babandimani balobi bakozelelaka Tá na ninguém, papai.